Fulafula e, makambo ya kitoko na Kongo fulafula e, ngoto oyoka bilengi na ngai ya fulafula. Olingi actualité, kota na kati ya fulafula. Émission politique, nkota na kati ya fulafula. Makambo ya mindule, nkota na kati ya fulafula. Marketing et publicité, kota na kati ya fulafula. Olingi ofulama, kota na kati ya fulafula. Akongo fula, akongo fula fula, akongo fula, akongo fula fula, akongo fula, akongo fula. Olingo osala na actualité, Kongo fula, a Kongo fula, bayeba yo partout, Kongo fula, a Kongo fula. Information kitoko, ejani ya malonga na kati ya jumbu, na kati ya jumbu, Kongo fula. RG, osolanga mabe. Mboto na nini? Banda nazonga Kin, osolanga mabe. Na nini? Jamais na trahir. Oyebi ke mwana nanga akufa. Mwana akufa? Oui, mosa semblant. Na biso mwana akufa. Mama na ye Mirma, nakenda luka Mirma. Mirma bisangi mwana akufa. Et puis oyebi ke mwana akufa. Nayebi eloko te. Oyeba te comment? Nayebi eloko te, nayebi kaka Mirma kota libala, mwana azala pa camarade, c'est tout. RG, nasa comédie na yo. Na boma yo, ata esprit okoma na nga na leki yo. Kondima ngai te, pourquoi? Mwana nga aza biso kufa te kasi. So nga nakoyeba ndenge nini? Mpo nga na fana pa Mirma te. So ye Mirma, bon, ça moto ayaki mieux placé ya koexpliquer oyo so mwana akufa na nini eza Mirma, mpo nga nayebi eloko te. Mpe Mirma ayebisa, abetela nga lisolo moko te ko mwana akufa to nini, eloko te. Donc yo nde moto oza koinformer ke mwana aza akufa. Oyebi nga basalisa nga blague te. Ata nazali na Lushime, nabeta tour na Jobourg, naoti obare motu moko Bili Central Machumba. Bomie. Nabomi ye. Aza ndeko ya Werrason de Jobourg, Oveli Machumba na Nicole Machumba. Bablague ka asali te, naa mpe prêt ya boma yo. Non, mais wana baya bato nyonso oboma, bon, pourquoi? Yoka, naa prêt ya boma yo. Nga okobomanga na likambo? Oyebisanga vérité, mwana na nga akufa to akufa te? Parce que tuke ozo comprendre te ke naza innocent, nayebi eloko te. Donc yo moto oza koinformer ke mwana naza akufa, so naloba neni mpo comprendre ngai? Mirma moto okutani, ayebi soki mwana na aza ya kokufa. Ngai na Mirma te tokutani na nzela, tosolaka te, tolekanaka. So nakozwa information ya mwana pa nani? Yo nde moto oza, yo moto oyebisi nga ke mwana na aza ya kokufa. Mais non, mais mwana akokufa mpe boye te. Je ne sais pas, c'est Mirma expliqué yo te ke babelaki to ndenge nini? Mirma expliqué nga eloko te. Mirma ayebisi nga ke mwana akufa, et puis apesi nga réponse, asimi nzela, akei. Mirma azobosana ngai. Il faut Mirma aloba bavérité. Mwana wana akoki kufa boye te. Mirma, il faut abimisa vérité, mwana wana akufi, abelaki nini? Lokola yo tata na mwana ozani, il faut oyeba ngo. Lokola ye amonanga na nzela, abetanga karabo, ayebisanga ke mwana akufa, yo nde il faut oyeba ngo. Ngai nayeba fox na yo, nayebi lolenge nini ofonctionnaka. Wana ayebi so akufi, aza mwana camarade na yo te, mais aza mwana na yo. Yo oza yakuza, donc okotika likambo eleka boye te. Il faut olandela source, oyeba mwana na abelaki nini, akufaki na nini. Non, non. Obombela likambo to te? Ve, naza na likambo ya kobombela yo te. Nyonso nayebi so yango wana. Mirma tokutani na nzela, tolekanaka, tosolaka te. Donc makambo ya mwana akufa to nde nini, yo moto ozoyebisanga makambo wana. Donc nayebi vraiment eloko te. Isso fica malaika brincadeira. Sabe que a minha irmã vai sentir. Vai sentir pena. Nayebi nini osala Mirma. Merci. Carambas! Filha da puta, essa merma tão gozar com nós. Porra! Nda bando bandeko, ozoya, ozoya oyebisanga likambo, ozoya, ozoya oyebisanga likambo, otianga kutu motema mbamo likolo. Eno likambo otia motema likolo te. Donc ti tozomitungisama awa, koyeba place nini Modero azali, kobenga mwasi na ye, kokatela oyo mangala, koloba n'importe quoi. Namoni Modero lelo. Hein? Oui. Nzambe, tika oloba boye ko. Mama, nazoleka natala boye, Modero na fille moko boye ya pembe. Na fille? Nameki mpe koinsiste moke, natelemi moke, Modero apesi fille yango bisou. Modero acontinue, batema liboso ya portail. Nameki mpe kopose bagarçon mo bazali na coin na sanze. Mwasi na ye. Mama, natuni question: s'il vous plaît papa, boyebi tonton wana oyo afandaka wana, oyo afandaka wana, azalaka wana na mwasi na ye? Nga mwasi ne nani? O mwasi ne o wana. Lokola mpe nauta kozwa biloko pitu du fois na mignon noble atindaki, naobi te nakóma ndako na se changer, natika bakoli wana komsa na ye napesa message. Ma sœur, omoni nayebisaki yo nini? Ma pasteur nga alobi Modero akoti libala. Modero abatami wapi? Abatami wapi? Eza makambo ya Satana, eza makambo ya Nzambe te. Mpo nde eza na Nzambe, jamais akoki kopermettre ke mobali moko ayebi ke aza marie, apesa ye mwasi moko, et puis mobali wana banda kokende koluka lisusu mwasi mosusu libanda. Tu trouves ça normal, hein, ma sœur? Tocontinue kaka koprier soki eza na place. Na osambela ti wapi? Mobali deja basi eza makambo ya normal te. Basi bakangi ye. Sikoyo na obotoli ye ndeni? Tosambeli, prière, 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 ti biso tobuka mabolongo awa, Modero akangami na ye pambanda. Ti biso tobuka mabolongo awa, Modero akangami ye pambanda. Nzambe aza Nzambe ya lola, Nzambe aza juste, ayebi nde asalelaka bato na ye. Eza kaka yo te oyo nazoyaka koteya chaque jour. Ngai nateyaka bato ebele. Julie Maziba kaka moko, joueur oyo azobeta na Afrique du Sud, baproblème oyo ekomelaki ye na bamanager na ye, mais Nzambe lelo asungi ye, asigne contrat. Eza contrat moke te, asigne lisusu contrat lisusu ya 2 ans na mboka ya bapaya, na Sudaf. Nalobaki na voyage na ngai, nakende na ngai na Turquie epa boss teacher. Abi na ngai miema voyage, olongola ata bastress. Non, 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 mama, même boss teacher tia bande kobenga yo, ayebi ke Modero nde azopermettre, mais so ayebi ke okimi Modero, aosepela na nabonga makasi. Tokende. Pardon? Tokende kuna na ndako. Elikambo olalisa te mobali na ngai, tobeta lisolo. Bien sûr tokokende, mais pas aujourd'hui, mama. Non, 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 nga nana bacourse ebele nonse. Généraux KP, Massive Beat, KM. Sevango kitoko, alati sexy, poso nde patapata ndeti miliki, azodendadenda pesi shimi, bayaya bakwei na yanga na mio. Bodongo kitoko, naleli ye o foto love kakanga na ye o. Baby, zala nanga, baby, dance for me, baby, bina nanga, dance for me. Bebango bebe azali bebe, bebango bebe, bebango bebe azali bebebe wo bebe. Yeah man, yeah man, yeah. Yeah man, yeah man, yeah man, mwanango bebe. Motema nanga l'autre là eponi nango se yo. Opasolinga motema. Okoma ti wapi o? Osalaka makambo ya boye te. Yo nde kosala esu makambo ya boye te, kosala yango te ya Suzi. Donc obimaki na yo, okoma na mboka nini o? Yo nanga eza nini? Nabona zango avant boye ya Suzi. Soki problème ya nanga, balobaka ofandisi ngai, ezomonana eza kutu mambo ya discuter. Ozomonanga na elongi ya baproblème, tozomona santé na ngai ya baproblème. Santé no eza baproblème te, mais makanisi na yo koto okendaki, ezomona kaka oza na. Kasi ko tobimisa makanisi soki ozomona baproblème. Yebisa ngai, orêver nini? Kosutuka oyo osutukeli boye? Nasutuki kasi mpo yo moto osutukisi. Ngai nasutukisi yo te. Ngai na ye nanga malembe na fandi, yo nde okomaki mosika na bapensées na yo. Eza nini yaya? Na batension ndenge okoma ozwa bato ba AVC, okufa otika wilo na nani? Otika biso na nani? Mpo yo nde moto ozwaka biso en charge yaya. Nakuti azafandi awa, awilo azobomba yango. Nazoyebisa soki likambo ezali, apartage na biso, tokoki opesa mpe conseil et puis azwi solution na problème aza. Nakuti ye ko akei. Non mama, attitude oyo oza nango eza attitude ya baproblème. Lobi nanu, lobi atindi nga natieli crédit, nakotya crédit boye na ye nango oyo natindaki yo crédit te. Nga natindaki yo crédit, natindaki yo mafuta nanga napakola. O mama, otindi nga crédit abi natindaki yo crédit te. Bato ekoki kobeta libaku te. Te. Biloko na bino nde. Na âge nini yo oza nango koma betisa monoko mabaku? AVC kala toyeba yango ezala ya bamibange, lelo ekoma na bajeune. Mama, tona posano, surtout nga nanga posano makasi. Non, omoni mwana nga te, non, naboti te. Fo mona no meme na yo. Mais sikoyo biloko lobi biloko na yo banda eza na cuisine wana olia yango te. Mais biso tokoma lokola famille na yo, si y a un problème oyebisi biso, tokopesa mpe solution ke obomba yango yo mona motema. Mama, problème ezali te. Mama, ozala boye te, olingi obombela biso eloni mpo ani olingi osala biso boye? Osala lokola nga nde na osala yango nako nakuta na problème oyo esiko mama otuna nga na oboya koloba, alors que yo oza mama, so oza na problème fo oyebisa bana yo. Motema makasi aokangela mpe motema yango nini yango ozokanga biso toya bato ya libanda. Yo mo opesaka biso conseil aso likambo eza, ifo toyeba kopartage po tozwa solution. Aza na problème mpo docteur oyo azala na coin na biso ayebisi nga lobi mama na bino ya kotalisa tension. Sikoyo ya kotalisa tension par rapport à quoi? Okomaki etalisa tension. Kasi yo mpe ndoko oza otalisaka tension yo. Te, nga aza na nga bien. Na mboka na biso eza te ke yo biso mona tension ese. Ça ne va pas. Mais oui, biso tokenda hôpital so tomoni ke malaria ebuki biso. Est ce que biso tosala par semaine akenda kuta docteur aconsulte ngai? Nabenga nanu Renate Sulia lokwa yo oyokelaka ye, peut-être so ye alobi oyo. Obandi bibenga benga benga mpe Francis Fulo ekatu. Nabenga bato. Se bango kitoko, alati sexy, poso ne petepete ndeti miliki, azodendadenda pesi shimi bayaya bakwei mayanga na mio bodongo kitoko naleli ye o foto love kaka nga na ye o baby zala nanga, baby dance for me, baby bina nanga, dance for me. Bango bebe azali bebe. Makambo tu na ndako echange na posa ofanda so na ndako eza lisusu te. Mama, touti na ye, problème eza nini? Aoloba ti akomi kaka moto ya baraisonnement, akomi kaka trop pensif, oyeba te soki eza nini. Mama mpe nde aza na age ya kozwa mobali. Babilo mosusu ta mosusu nga naomona eloko esali bongo, ta mosusu nde akufela mobali avant, yango etikala ye bongo, aza lisu ndenge azalaka te. Mama, otindanga eloko boye na oya, napesi eloko boye, oyo natindaki yo oyo yango te, natindaki yo oyo yango te. Finalement eza nini? Mama komotelisa batension na biso moko mpenza, sentiment bazu na ndako eza su te. Yango moniki elobi ti obenga ye nga wana nayaki te, parce que na ndako toya so à l'est na likambo kuna koswala nao te, na partage na yo parce que oza mwasi na nga. To mosusu bino mpe basi okozala na age assez par rapport à mama na nga, mais okoyeba mpe elo nini esalaki mama raisonnement, parce que ti sikoyo naoyeba te so eza. Sikoyo bofandi kaka bango, bacaractère, bacomportement echange. Echange, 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 nazoyeba te so eza problème nini te. Mais toyoka baloba so moto akoma opusana, age ekoma opusana, comportement mpe echangeaka. Mais quand même, après tout, mama Suzi, age eza nanu. Mama, age eza nanu, akozwa mobali moko basali mpe 3 ans, tiki azwi so mobali mosusu asali ne 5 ans. Mama nde aza. Osala po poigne atolo mama série, atolo mama série kenda na kaka ndenge wa comédie poigne. Parce que na mesana bongo, mais siko ofandi ni nayoka monoko bolo. Siko monoko bolo na a oseka oseka bona balocataire. Nakomi na posa koyiba eloko ya mwasi nayaki moko bodanga napesa yango animateur ye. Azala baanimateur. Kaka yango eza boye, nakomi na posa kofuba eloko ya mwasi. Bonbon. Oyebi. Non, nake na oh Jean lero oyemba na oyoka oh. Banki aleli cri wana fort. Oh. Ekoti déjà poto. Ya solo wana. Ecartonné fort. Ela. Yango nalinga ye moko boye nayembayema o trop. Te, mais franchement nga nasepeli te mpe na bino okanga okangi te, kanga na naobi boye ngati obengi nga mpo nazali na mambo kosala. Nga atinda yanga mpe nakende na agence, nakende ya mbongo grand frère na biso Guilem asala. Guilem asala. Guilem asala oyo a Paris. Guilem asala Banque mondiale, nabengaki Banque mondiale, hymne national ya France. E asola bien moko, donc omoni ye nde azala na ko Okutisanga mpe na ye bebe na obomelanga mambo bien. Bonjour, bonjour. Ye. Yeyo. Tantine, on dérange, hein? Fatou. Oh. Oyebani? Camarade na ngai ya bomwana. Ex. Ex ami. Bien parlé. Ya na ngai benge. Fatou, oh, courageuse eh. Donc mbanda oyo nga na oyoka ke modero akoma ovanda epa na ye nde yo Fatou. Eh. Omoni mpena mibali basili obi te mobali oyo aotambola na nzela aza mwasi te nde yeyo yango ozwi yo yede mpenza okotisi ye na elo nalongolako mpo oza courageuse. Premièrement, bofuti so tike so boye makolo botamboli depa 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 boye ti awa na audacité nyonso fiatata fiata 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 fiata. Est ce que ntango nga na banda otambola na nzela napesaki communiqué ke nazoluka mobali? So mobali no alingi nga, seke naza bagu na ye, seke na bilei na ye. Okarma pa yembela bino bilei ya mobali ti bozo oza na yo nini mbinzo nga na nanga pose yanga nini. Eh mama, ta fille oyo asundola mwana, bwaka mwana yo déclaré Eh, après. Rectification. Na rectifier Koloba te te. ke asundola mwana, oyoki? Na korectifier te. Rectifier makambo Non. oloba. Mais Nayebi osundola yango mwana. te, mwana na nga. Kanga monoko na yo, mama te. Osundoli mwana. Kanga monoko na yo, Eh, naloba oyoki? parce que nana Fatou, boye. oboma mwana na nga, nayebi place mwana nga akota te, nayebi mabele mwana nga akota. Mwana asundolaka mwana. Mwana akufa parce que oza mama moko irresponsable. Oya osundola mwana, omona ONG na oyo ya bana to orphelinat na yo, oya oza otika mwana. Et après, mama, s'il te plaît, naoloba nano na mwa moso atelemia. Mwana Oza camarade na ye ti. Mwana akufa. Eh, bino ex, boyoka te. Modero, nayeba na yo te, nayeba na yo te, nayeba Modero. Modero, je ne sais pas ce qui mademoiselle. Madame. Oh, mais je suis désolée si tu es madame, moi aussi je suis madame. Madame. Maman, Modero, mon homme, mon cœur et mon tout, mon nyonso. Azaki ake musala papouche de moi, ake musala. Yo sikoyo omoni nga Fatou nde naza boye, mobali na nga atiki nga po akende okota libala place moko Nzambe na mieli poison. Eh. Oui. Yo kanisa neti oganye. Na ganye makasi. Oganye te. Mwasi tembe Te. Meli poison. Wana ebandeli. Ah oui. Omoni so aye, yebisa eloba Mirma yaki. Ngo effecte nga. Yo moto otuti nga. Mama, obalaki mio po oza na virus. Na na virus. Yo virus na yo sikoyo eza stérilité. Femme stérile, mama nayebi yo te. Nakoprendre na yo mwana. Osimbisanga mwana nga ONG na yo. Nga ONG na yo osimbisanga mwana nga ONG na yo liboma. Alobadi. Nalobi na ko, nalobi na ko osala neti nini? Osala neti nini mima? Okosala neti nini? Naboteli mobali na nko, nabotela mwana elelunga, nabotela mwana na nko. Oui. Ouais, Fondé Kabea. Nalingaka kobenga yo Fondé Kabea greffe. Ouais, je vais bien. Naza na Kin, nasi nazongaki. Non, nayaki mpo na récupérer mwana. Non, Dieu merci Mbokani na Waibezwa. Babengaki nga Dieu merci Mbokani fa ya Kinshasa mais na makambo ya pandémie oyo moyen aya eza te. Non, ngai na bino to se familiarisa na bino nyonso ba jogo na biso ya Kinshasa. Boyebi ke ngai nasalelaka bino sécurité bien. Soki Jonathan Bolingi aya, aye awa ye na Darcy Mbaka, ngai nasalaka nini Shadrach Kakolo. Mais moi nazoyebi biso problème oyo naza nango Fondé Kabeya, ça me prend la tête. Nakoregulariser yango après. Nakobenga Jonathan Nganda na Naomi Pala. Chukelo Mboto. Ok, c'est bon. Il y a encore du temps. Engage du temps. Yeah, je dégage. Oza bien? Oui, naza bien, Lomboto. J'espère que omonanga kala. Nayebi obonga et puis obangi te nde omoni nga? Non. Serge ayebisi nga déjà ke nga kuna kamwe oluki nga parce que nayebi ke yo olukaka nga su te. Enfin, RG ayebisi nga ke non, Tchuka aza na poso eza urgent et puis abi urgent. Ok. Est ce que oyebi ke ozalaka noka mwana na nga? Malgré azalaka lisusu te, mais nabengi yo mpo natuna question moko. Naza na posa ya deux réponses te, moko kaka. Patrick, oza na problème na moto na Kinshasa awa? Problème? Oui. Tuke. Donc oyebi nga kutu kala. Oyebi ki na naka na problème na bato te, nabundaka te, naswanaka te, nadefaka te, nazwaka mwasi ya bato te. Osi ofinga nga, eza le passé. Wana eza le passé. Alors koloba esu te koza parce que oyebi mpo nini nafinga oyo bapesa mbongo tokabula olingi olekelanga kaka na ebele ata yo moko. Ok, merci. Merci. Koloba esu te koza parfait. Loba. Na bino aza parfait te, mais bino azalaka nde na problème na bato te. Ok, merci. Eza interrogatoire yango obengiseli yango ndenge. Naza ko interroger yo te. Nazo protéger kande yo. Oyebi mwana mwasi oyo? Si, c'est Suzy. Ok, pesa. Azolukisa mpona nini? Azolukisa nga? Oui. Non, azolukisa nga te. Azolukisa yo. Azolukisa nga na problème nini? Kope eseyaki epa na nga. Eyaki epa RG, RG ayebaki yo te. Ah bon? RG alobi na nga bapesaki ja mbongo mpo aelimine yo. Ah! Oui. Ah! Nde oza na koki koelimine yo. Ah non, non, s'il te plaît, Tuke. Yo comment ça mosala oyo? Nakoelimine te, nasala yango deja. Ah, s'il te plaît, épargne nga. Nayoki no mawa. S'il te plaît. Et puis naosala yango te. Ah! Si nabengi yo ah, c'est pour te dire que ezala mosika ya mwana mwasi wana. Et puis nga nakokende koexplike ke yo ozala beau frère na nga. Patrick, na vie otambola ba problème ya bato te. Po soki ekoya na maboko ya RG te na ya nga, olingaki okufa, lelo olinga ozala. Na na problème na ye te. Oza na problème na ye. Na na problème na ye te Tshuke. Bon, Patrick, fille wana azolinga ye lelo pourquoi? Yebisanga verite. Kobomba te. Nazoyoka. S'il te plaît Tshuke, okogarde mpo na yo moko. Naza banki te. Parce que eza secret mona nga naloba bato ebele baoriske makambo ebele. Loba mpo obika. Parce que na likambo yango y compris yo moko oza na kati. Loba. Premièrement, mwana na yo akufa te. Oza sérieux? Oui. Il est toujours vivant. Et puis nde na raisonne yango esali ke Suzy alingi aelimine nga mpo nabimisa verite oyo te. Verite yango eza nini? Mwana obota na Mirma oyo oyebi ke ye akufa, ye wana azalaka na ndako ya Suzy. Quoi? Si. Yango omoni ke nga nayebi ba Kanga. Bato amona si olobinga pa pamba te. Yo omoni yango. Omoni ndenge omoni yango. Kili etanga. Yo okufa te. Merci. Merci po oyebisi nga verite. Suzy moto asomba mwana wana na mbongo. Nayoki, kende. Yango omoni sikoyo. Kende. RG. RG. Oui boss. Comprendre que Bima. Bima kende, babi bima kende. Nakufa te. Yo. Mwa loketo yango so na so tike na pesa nga nzela kamole vraiment. Mais boss. Eh, ya modi na ondima te ye. Ye yo. Lungwa. Malgré papa na mama baza te. Donc oyo mpenza ngai. Donc ngai bango. Donc ngai na bango toza motu moko. Kasi excuse, osala film nini? L'arme du crocodile. Pardon? L'arme du crocodile. Ezalaka film. Eh. L'arme du crocodile. Eh. Ye moto alinga ye mwana bisa suka grâce. Oyebisi ngai naza kizengi eh? Non, chérie, alobi bongo te. Ya mwana tunanga alobi na ayaki awa. Na ayaki awa. Jonathan Bolingi. Oh, Jonathan Bolingi. Bolingi ayaki na nani na Dasi Mbaka. Dasi Mbaka. Eh, ba ye ba bio. Ba beta match lobi na Ukraine. Ba oh, bobeta match na Ukraine. Oh. Eh. Dasi Mbaka na Jonathan Bolingi ba. Bayaki awa na so batuni ngabi. Ya mona sa ngabi. Ya mona ke mene vie na ye ailleurs. Ah, Bo avanda ka. Kozanga Jonathan Bolingi na Dasi Mbaka. Parce que namoni ye namoni maman a rappeler nga Fifi Bolili football. Yo. Ya mode vanda na mwana mwasi oyo Fatu te. Yo Fatu eh? Yo nde Fatu. Ya mode longola Mirma. Vanda na mwana mwasi oyo Fatu ya mode kosala erreur te. Oh, pardon, ya mode arrête s'il te plaît. Oyebi ke nga na supporta bêtise. Eh, mayonnaise, olingi lokola ba problème. Oh. Eh, yo kasi eh, yo landa ye eh, otuna kima mbango te. Question de tuna nga. Non, arrête s'il te plaît. Ah, kokenda nga kokenda na nga bongo te. Mwasi na kala ne mirma, bo même bassin. Tikaka boye te kasi bozofinaka misu po toke tozala yo otala famille tofanda famille non mais namoni ba petite sœur na petit frère fo tofanda tosola tosala connaissance yesko abanga nga nde msina koloba makambo mosusu eza asas te obanga soki makambo wana eza na sens te ezobangisa ye seke eza na sens est-ce que ozobanga ye est-ce nga nazoba eh mais c'est quoi alors vanda bolingo nini osala na modi wana fanda na modi kose déplace ba pamba te parce que ya modi aperdre pendant papa mona boye oza kitoko mafatu na biso namona bafille orapele nga nini nyoka mpe na brazzaville na mode oyo azalaki nyoka mpanda ela sirène de tirmen ye ta soki yango ezali te kaka mais ya kokenda bote eza na ndenge na ye boye emomwa ya mode nayebi so oponapona oyo azomona na mwasi mabota te ndenge ezalaka kaka ya moto azokola azwakazwaka ya na biso aza mobulu te mobali nyonso alingaka alingaka na ye na temps moko boye mai ntango akutana na marque dépose na ye moni nga naza marque dépose ya modero so alinga basi 60 nga nde point na virgule te bango baa ba virgule nga na point oza ndenge aza na yo meme olinga mpe basi basi mpe mibali naza ah oui eh, sikoyo ye mpe aza point mpa na ngai ya mone tour ofanda na mwasi ofanda na poni mwasi malamu bisu bai bisu bai kaza tolabi te te provision ezali mbongo kana kemenze yamba Bodongo kitoko naleli ye o Foto love kaka nga na ye o Baby zala nanga baby dance for me Baby bina nanga dance for me Bebango bebe azali bebe Bebango bebe Bebango bebe azali bebe bebe wo Patrick. Mais bolobela oyo te. Banda bobengai nga navandi déjà une minute passée. Berger, s'il te plaît, kasi. 30 heures awumeli déjà. Ok, Patrick, nayebi ke sere aumeli mais azala patient. Comprendre? Po lisolo oyo moto aza important akoka makambo wana eza kaka ye. Na oza patiente ndeni. Ta place bovandisi. Ta place bovandisi. Touche kaka nanu te, aya kasi te. Ok. C'est juste un seul tâche sila. So likambo ezali olobi mbala moko okokende midi ya 14 heures. Likambo ezali yango. Atindi nga message, asinga dans deux secondes. Za pe na maîtrise de soi. Parce que likambo grave eza nanu te. Mingi mingi vraiment eza mpenza ka intérêt na Mon boss. Obengi nga nde mpo mwa Naa na temps wana te. S'il te plaît. S'il te plaît. Naa na temps ya solola na S'il te plaît. Toa na likambo na en commun te. Mwana sa kufa. Toa na na likambo ya commun te. Ndenge malimbisa nga. Naza mabe epa na yo. Merci. Nga nalobaka ya kotelema. Mirma. Okolimbisa nga na mabe nasala yo. Boss, soki ofanda bosola ngo te. Tika naloba mpo na Mirma ayoka mpe alimbisa nga. Mirma, nazalaki dans la fleur d'âge ntango ozwaki zemi. Et puis j'étais criminel. Nazalaki criminel. Nakoki kozwa responsabilité ya mwana te. Oui. Na ndenge nabandaki koboma bato kobimaka, nakokaki kozwa responsabilité ya mwana wana te. Yango omonaki nakimaki responsabilité wana. Lelo oyo Mirma, yo oyebi ke mwana akufa. Mais mwana na yo akufa te. Aza na bomoi. Mirma. Aza wapi? Merci pour la question. Wana esika aza, ngai nayebi ndeko no mpe ayebi. Patrick. Preuve ane balingi baboma ye, ngai nde naboma ye. Mais nasala yango te, nabenga ye, bayebisa nga verite. Mirma, eloko nabengisi yo awa, limbisa nga et puis ngai na yo toyokana ndenge tokoki korécupérer mwana na biso. Naza na posa kosangana na yo te mpo nayebi ke osi obala, oza mwasi ya bato, nakosimba yo te, mais posa na nga eza mpo na recuperer kaka mwana na biso. Nga moko nayebi esika aza, nalingi kaka yo oyeba mpo olimbisa nga. Soki olobi olimbisi ngai, alors tosangisi ba force na biso parce que ba français balobi l'union fait la force. Oui, oui, nalimbisi yo. En fait, grande sœur, moi je le savais déjà. Patrick, obombelanga likambo monene boye. Ya koyebisa yo mbala moko ezalaki te. Tellement likambo oyo elekaki ndenge soki auti olobaki balingi baboma nga baelimine nga parce que nayebaki verité moko boye. Tellement eyaki na canal na ye, tellement ye ayebaki ngai, aépargnaki nga. Nazalaki obligé ya koyebisa ye verité parce que ye likola aza deja moto ya makambo yango ayebi ndenge nini kakoa yango. Ndenge toza na temps lisusu te, ou bien la vie de mon enfant ou bien la vie ya bato mosusu. Nalingaki yo opesaka kaka corps, mwana no aza vivant. Ah, Patrick, vraiment mwana nga azali akufa te, obomba. Abetaka kutu bale, aza jogo. Nga mpe na aprendaki kaza mwana mobali, makila na nga, descendant na nga, malgré tout osala mosala na nga te, lokola akomi jogo c'est bon, akoteka ata na leopard, akoma ane badie masini mokali. Boss, tokota mbamo na mission. Bolingi na ba Dax na ba Shadrack Kakolo. Dieu merci Mbokani. Dieu merci Mbokani. Mobali ya Marlène. Na banzi olimbisi mpe olingi na mama. Merci, inutile ya kolela, il faut tokota na mission ndenge to récupérer mwana. Bokende. Botelema. Ema bato baya kolela te, osala liste. Merci pour opesi na accord. Patrick, merci. Tandi. Omoni mokolo so afandi, mwana moke atelemi, mokolo avandi azomona mosika koleka mwana oyo atelemi. Nasi nabetisi ete nalingi lisusu relation ya yo na Patrick te. Naa na posa te otuna nga pourquoi, pourquoi, parce que naa na jugement te, naa mpe na tribunal te. Omoni relation ya yo na Patrick okati yango lelo, ou soit oponi Patrick, oke ovanda pa Patrick, osali vie na yo na Patrick. Tant que oza na kati ya ndako na nga sous responsabilité na nga, plus question ya oh, Patrick ceci, Patrick cela. Lokwa yo oza mwasi abwakela mibali ba bouchon na terrasse ndenge alobaka na nga. Tu la fermes quand je parle. Obambaka ye bouchon, nayebi te mpenza na ebela kitoko na olandaki eloko lokola Patrick wana na nini? Mpo kaka makolo nde wana kondisi na yango ebomaki yo. Yoka ngai te. Loba. Yafa, ata nazwaka décision yango naleki na yo. Soki osepeli na Patrick te, yebisa nga pourquoi osepeli na ye te. Po toza na tribunal ya grande instance to C'est pas ça, yaya. C'est pas ça. Eza tribunal te. Atika na omona makambo nde ba fille bakomo ebanda na ba L, bakangama na likambo ata likambo ese ekomai na jugement, bakati azongi lisusu saison 2, azongi lisusu saison 3, nyonso wana kokangama kangama na likambo boye nini? Mais nalingi nayeba ya fa, nalingi nayeba yaya. Naboyi. Sibit makabo omona na Patrick une fois kaka mbala moko oboyi ye. Nalingi te, ngai nayebi Patrick, yo oyebi Patrick te. Hein? Ngai nayebi Patrick, nalingi lisusu relation na yo na Patrick te. Lokola oza sous responsabilité na nga ya tongo, ya pokwa, ya midi e engageaka nga. Ma sœur chérie, Je ne s'il veux te plus. plaît. S'il te Arrête avec plaît. le s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, Annie. Mais parle-moi la vérité. Ah, qu'est-ce que Non, ba polo mbata moto ozo insister na likambo. Yefa. Kota ndako zwa biloko nokele pa Patrick. Eh, na ndeni, donc esani nango pa Patrick. Lokola eza na eloko ya kosala kuna te, nasukisi yo mpo na si na soleil na tinaka bongo na mobali nete Teddy Kayoka. Nazosala elo ba démarche soki makambo ya virus esili okende kofanda na poto, parce que naboyi na ngai natala ba passé mosusu eza ya obeta te, mpo ba passé mosusu ekoki kotombola mabele ebwaki ndako ebwaki yango na se. Ya fanga aza nga posa ba passé no te, nga aza posa ke non, o faire comprendre nga pourquoi ozoboya nga na Patrick. Pourquoi C'est ça nazoboya? mon Parce que problème. Ya fanga naza incompatibilité, mwa moke tu la te, naza fermes. ya, naza pe quand même grande fille. Incompatibilité eza makasi entre yo na Patrick, ate eloko moko te ezo correspondre entre bino mibale. Moi je l'aime, yaya. Tu l'aimes, hein? Ok, zanga na sungo na bimiso biloko ke papa. Te ya eza nango makambo wana te yaya, eza nango makambo wana te ya. Ah, keli yango ekomi? Natindi de. Natindi de. Ekomi combien? Crédit cher mabe. Lobi omonani te? Ah, lobi nayaki te, nayaki nakuta na ya moko teki France, Jogo Ezebi Mbaki, aka na Paris. Ayaki lobi akimira mambo ba confinement oyo. Abiya ya camoufler ni ana ki. Nga na minute oyo nafongoli yo te, il faut ozala sage mpo nga na minute oyo déjà nakomi libanda. Nakomi libanda. Komi libanda? Aye toyeba biso. Ngai koderange te mpo falaki korécupere bakoli moko Fanny Ngonda, mama na Believe na Canada. Eh, ye nde atindi yango, apesi yo mpe mbote, atuni yo, nayebi oza bien. Ok, voilà pourquoi omoni tozo précipité po tokende kozwa bakoli yango, tokende biso. Naa posa nsola yo. Bon, c'est bon. Mama, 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 mama. Omoni bato ya poto bazalaka na ba raisonnement na bango. Omoni po Fanny Ngonda akoma na esprit mpenza ya baaméricaine. Fanny Ngonda ye na mwana na ye Believe, soki osola na bango il faut sentir logique kati na bango. Fanny Ngonda mama na Believe aza mwasi oyo alingaka kosalela lokumu mingi mpe kosalela baparole na ye. Alors soki azomona moto bazokolabore na ye azosalela baparole na ye te, akoya kolashe nga toliaka wana. Bon, je t'accorde 2 minutes seulement parce que naza pressé. Nasali yo nini? Soki likambo ezali oyebisi ngai. Ayebisi yo te. Ayebisi yo te. Koloba na ngai na bamasese te, je suis pressé. Koloba na ngai na bamasese te, je suis pressé. Olimwa, omonanaka te. Lelo sibit makaya boye namoni obimi parce que nawuti kuna. Nga kuna kanisa ye mbanda yango so aza nani, so aza nani. Mbanda yango nzoka nde Fatou. Regrette, eh. Oyebi mwa mwasi wana bien te. Modero mwa mwasi wana aza ndoki. Modero nga nayebi mwa mwasi wana depuis bomwana. Natikela ye abokolela nga mwana. Mais naotika ye abokolela nga mobali te. Otika ye abokolela yo mwana? Na tozali bana mike, nabombela yo. Nabotaka. Mama alingaka naya na mwana wana te. Nazwaka mwana, nasimbisaka ye Fatou. Po azalaka camarade na nga, collègue na nga, tobanda otanga na ye. Ah, monene boye. Aza monene. Ah, ah, pembe. Fatou Kaye. Nga moko namoni ye na ndako na yo. Ah. Ok, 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 kende kuna. Kende kuna. Ayebisi yo te. Ah, mibali. Fatou wana, mokolo mosusu nakenda mpo nasenga mwana na nga. Fatou wana ayebisanga mwana akufa. Nalela mwana na ngai, nalela mwana na ngai. Nazwa solution te. Yo obotaki, opesa mwana epa Fatou mpo boye koya na mwana na libala. Na libala te, na bomwana wana nabali te. Yango nalobi te, lokola oboyaki koya na mwana na libala, yango osalaki bongo. Na libala te wana nabali te, wana mpe nayebi na ngai yo te, mwa moke nazalaki ba 16 ans. Obotaki na 16 ans, ozwi mwana opesi Fatou. Eza Fatou. E Fatou aboma mwana. Ye alobi na ngai, ayebisanga mwana akufa. Nayebisi ye sikoyo mwana akufi, mpo ani obengi mama na ye te aya mpo aya olela mwana Fatou Kayembe. Fatou Kayembe. Abotela nga ba incompréhension, abotela nga ba incompréhension mwasi wana. Donc yo osi obota na vie? Limbisanga mpo nabetela yo lisolo te, me nabota deja. wana. Mwana ngai akufaka boye, namoni elongi na ye te, nini te, aloba na ngai nakunda ye deja. Yo mama ya bino alinga obima te, ata yo moko lelo sikoyo mbanda na ngai yango Fatu, jamais otikele mobali na ngai te. Azotia monoko makasi Fatu, nazangi na maloba. Bando koloba, azoloba, azomata, azoloba, azomata. Modero, nga na mwasi na yo Modero, Nzambe ayebi akopesa nga mwana na nga mwasi ya mabota. Botika bolingo na biso ewumela. Lavanga na ye banda uta kala. Ma décision est prise, je vais t'aimer toute ma vie. Loin de toi bébé, je me sens vraiment trop fragile. La discussion c'est pas vraiment la solution. Tala ndenge otienga na baconfusion. Si je peux bébé, prends seulement une seule décision. Ngato banguna après sa position. Tout ce que t'as fait bébé, ça marqué toute ma vie. Nga na yo jamais tokoleka inaperçu. Na komemo, na poto, na lokoto yanga moko, na kobalo, na kati États-Unis, na Chicago. Nazali bebango bebe, bebango bebe, azali bebebe o tele. Yeah man. Rabi Motema Divine, Lourd à ma boss, Peter Nzamba Makofi, Aka la puissance, Enoch Kanyama Bikanga Kanga, Beast Boy Soda Pro, Diable Chikantara, 25e commune. Mimi puisque. Oza nde ozala te, y a un problème. Mais namona na attitude ya malamu te. Nabimi te, nazeli mpe apela moto yango abengi nga te ti sikoyo. Nazeli kutu Irene Babibabi azobengabenga nga, atuni nga ti sikoyo eske Rwanda Mangala abengi yo? Ese na abengi nga te, namoni ke nafandi boye, naozela so apela na ekoti na bino. Olinga kutu oyo akuta nga te. Nalingi tosola mwa moke par rapport na mwa likambo moko eza na ndako, problème moko esepasai na ndako. Ndako na bino? Oui, mais problème wana eza koengage mpe nga na ye. Okangami? Okangami? Ndeni? Okomi na zemi? Te. Mais t'es soit à l'aise, non? Kasi te, omoni ye na problème moko, mais Problème nini, Meta? Hein? Si un problème, oyebisi nga, so esenga tozwa solution, tozwa solution. Likambo nyonso moto azalaka likolo na ngai, na problème moko te ezala likolo ya moto. Lokola toza na mokili, seke toza na mokili ya baproblème. Problème moko te koolekela yo mayele. So problème eza, oyebisi nga, topartage. Ke obanda orefléchir avo oyebisa nga problème yango, si natuni yo zemi, olobi zemi te. Problème oyo ntango mosusu baa basi babanga, est ce que mobali andima to andima te, obi yango te. Bokufeli? Juste, mais na nyonso fo oyebaki na ndako mingi yango. Eza makambo oyo korapele nga te ke olingaka ngai na famille na nga momba bayebi ke Meta alingaka Wili. Est ce que eza eloko ya korapele ngai yango wana? Donc nga nde naa boye, nazali na choix te, donc naza obligé pour le moment ya oyoka na baparent na nga balobi na nga. Ke na yo bala yo. Ntango mosusu bango baomonaki towumeli nano nabimi epa na bango te, ntango mosusu baomonaki yango wana na yo bala yo. Bongo te, le problème eza ke mpa biso baponi bazwenga mobali eza boye. So na comprendre bien message oyo oyebisangaki bazwi lo mobali na poto, yango ozwi courage ya kolongola makolo na yo epai na bino inde inde mpo ya oshoke ngai. Baparent no baa baenviere, baenvie na bango ka mobali ya poto. Mpe message oyo omoni awa, oyebisa ngai yango wana meta neti nini oyo ngai na osalela o te, oyo bango baosalela o. Yebisa ngai nanu, est ce que mobali yango bokutani na ye oyo eza daya libala moko boye ezalaki kinchudi na bino babombela ye to ndeni? Parce que na aclair te, si tovivaka na yo, otikala obetela ngai lisolo te ke oza na engagement moko boye. Lelo subitement apo yo oyebisa ngai ke bazwili yo engagement moko boye na poto, obomba yango mpe te, oye ti epa na biso oyo oyebisa ngai meta mpo na motema malamu nakosala mabe na art oyo ozoloba oyo na minute oyo te. Kosesa nga baje te, parce que naosala baje te. Ti ozwi courage ya oloba na nga parce que obangi nga te. Mobali wana na poto aleki nga na nini? Yo kasi mama biso bantu nde aza nazangi mbongo otinda nga na poto, ou bazangi mbongo oyo aya obala pa aya obala yo azangi yango. Pour le moment, toi, na choix te. Lokwa toi na choix te. La porte est grandement ouverte, bima na oyoka yo te. Eza likambo ya kanda. Yo komo envie poto nde bato ya poto bakomo envie Kongo, yo komo envie poto. Yo oyeba no mambo eleka na poto te. Ya bien ka ezali oke poto te, tokuta mpo mokolo oke poto tokutana su te. Nayebisi yo ka bongo, bima. Nayeso telema, nayeso telema. Nga na na posa tokabwana ndenge mabe parce que obandi daa mabe. Osalela nga ta assemblée, osala nga ta service, nakutanaki ameta daa babale na yo luko na moni. Ozwi mpe courage oyebisa. Nazo oblige oyebiso vérité, oyeba. Olandeli mobali na poto na ye. Nayebi so ngai te, baparent na balandeli mobali ya poto na nini? Yebisa, balandeli ye na nini? Merci mpona manke baparent na yo te, mpo ekomo bima lokola yango mo manke bango. Telema, bima, kende. Kasi mpo naboyi nabima impoli, naboyi nabengano te pwani mwasi na ngai oyo nayebi batutu na présente epa mama ya biso, mama ya biso mpo accepte yo, mpo oloba ke mama na otikala odecevoir Awilo te. Awilo aza nyonso mpo na nga. Après lelo arrête, ah boni boye kwa Awilo, nazo expliquer ndenge nyonso mpo olingo opesanga mpasi boye, olingo opesanga mpasi na motema pwani. No expliquer ke eza ngai te, baparent na ngai nde baimpose nga, alors nga nazo oblige ya kondima. So na boyi eloko na tosi baparent na ngai te, mpo nyonso na place na ngai te. C'est bon, merci. Naza na place na yo, c'est bon, problème ya te. Ah, nga na ozelaka yo te, bacommande nango bando olobaki. Eh, Banque mondiale, le vrai vrai exemple à suivre. Mwasi kitoko, mwasi pasa. Basi lisusu na chambre. Kota na chambre. Na comprendre bino te. Bakiti, oyo biloko ya modero. Oyo biso ta biloko. Chambre eza chambre 3. Chambre 3. Bato babanga babassin te, babassin biso eza bamion. Eh, mion oyo basalela yango kirtage na le farinium de yorke na tui pigeon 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 fatu ndako okola na salon okola na kir Diana explique yo Mirma mwa ndako yaya na nga yaya yaya mayo, donc ndako na biso, donc toa na droit nyonso tosala na nko. Yo elingo ya na biso aza baexplike bien te. Mirma, omoni oza wana nga namoninga boye na perdu culturel, perdu social. Mais tala mwasi ya modero oyo, choco frappant, bassin fluvial, mamel cœur kuk, bitok new-yorkais. Mais yo oza tui hirondelle, donc on attend te, oza milaki asala birikok na biso biso obima na ndako. Fatou, tu fais du charmant. Basalaka ata ngai ngai fo. Ngai ngai ya dongo dongo. Mwasi malgré nyonso 20 dollars. Yo nyonso ezalaka kaka grâce zwa 5000 po bombaka opesa leki na wana konda wana. Keba na yo, nga na bango te, wa femme pondaise te. Boyebi Fatu te. Nani? Ngam na expliquer bino Fatu. Na nini? Fatu oh, c'est une sorcière. Nayebi ye banda bomwana. Wapi maseke sorcière, we maseke. Mafa. Oui. Moto okanga motu ndoki seke ye mpe nani? Sorcière britannique. Ndoki ayebaka moninga ne ndoki. Seke ye mpe fozala. Opumbwaka. Oui oui. Ah oui. Mais oui. Donc so yo olingi oloba mabe, nga mpe na oloba mabe. Te ba Mirma. Otoyebani. Oui. Yo Mirma. Omoni nde naza awa. Je suis collée, cimentée. Là, c'est ma maison. Plante blanche. Donc, non, quittez. Je suis là avec Modero, mon homme. Oh. Fatou tu kolobwe na operdre. Yabayo, Tina Kabongo abengi ngai ayebisi ngai bi mama pourquoi olekisa temps na yo ofanda pembeni na mosika mobali na yo. Eza mabe. Bozozala na projet déjà bowana zemi. Eza mabe. Bango poto sango Fifi Bonini. Nana zemi ya. Nini? Poto wana zemi. Mami. Tika loba basebo. Nakutu mami oza ndoki ko obotaka ke moto alie abotaka te osambela. Femme française, yo zaba zemi. Kaba Fatu abotaka. Fatu abotaka. Mirima abotaka te kaka. Mirima abotaka te kaka o Fatu abotaka. Hello te yaya. Tout est fait pour tout moi on na taille suffisante. Combien débordé. Oza ba mirma taille déborde, taille mabe. Eleki nzela. Femme souterraine. Gardez souffle. Oza nanu trop jeune, oza na temps ebele ya osala vie na yo mpe okutana na mwasi no mosusu ya malamu. So ye mete alingaki yo, est ce que vraiment alingaki andima bapesi mobali epai na bango mpe abala ye? So alingaki yo, alingaki alinga te, alakisi position na ye ke alingi na ye yo te, yango accepte libala na ye ya yo. Sikoyo omiboma, biso tozanga yo. Eza kundenge oloba te mare Alik, oyebi mpasi oyo nga nayoka te mare Alik. Na dépense trop mpo na meta, aza mwasi oyo nga nalingaki. Bato kutu bapesa nga baconseil ebele, bayesi na tika la fille oyo, un jour adecevoir. Bazalaki na raison, sikoyo omoni tozongi na raison. Mare Alik, so olingaka nga mwana yo, luka meta obondelela ngai. Akati yo maboko te, Awili, oza mwana mobali. Eza komesana, nalinga so mwasi mosusu na banda komesana nasala na eseka, nasala na eseka. Likambo nyonso babanda yango na un ti oyo okoma place bokomaki wana. Awilo, kosala bongo te, oza kaka yo moko. Nayebi ke naza nga moko. Bonjour. Madame Souzi aza. Problème. Oui. Oyebisa ye Tshuki aza libanda. Oye lokola biro de boye kaka mama tobimisi mama biso ata yo moko. Bayoka oluka moto boye te. Ata so problème yango ezali papa. Bayaka boye te. Mais so problème eza oyebisi biso bana yetu eza boye. Obenge ndeni. Eza makambo ya koboma te, okanga mpe moto te na biro de te. Bayaka na ndenge ya kobangisa boye te, po oya normal. Azalaka kaka boye. Est-ce que maman baza? Azali. Afanda te merci. Ya Suzie. Moto wana bapesa kiti na walinga ofanda te, moi seke eza clair te. Batela mbanga na yo. Nabatela mbanga na yo. Kimia, fanda kasi bazobenga ye. Eza bitumba. Mais kimia papa, baobimisa ye na bongo te. Ya Suzie. So problème ezali, yebisanga na soigne tanke nga mwana. Non, master, na ndenge ya mabe. Na attitude na yo nabangi yango, tosalela. Tuke. Ah. Tuke. Bomboto. Mais yo lisusu komino tuke. Okonaka tuke lomboto. Ah. Oyo ayaki na nde mwa mabe eh, Suzy. Ah, brute sauvage. Na ndenge mabe. Non, natomboki te mama. Bolimbisanga. Ya ndenge na nga. Et puis présence no awa. Ah. Urgence ezali. Mais fallait obenga ngai nde tobenganaka mpo d'habitude nga nde monayaka vers yo. Yo oyaka vers nga te. Hein, Lomboto. Limbisanga ndenge nayepa na yo. Mais naye mpona masolo moko. Naye mpona makambo okanisa te oyo eleka wana entre bana basi oyo batinda ye nga wana, naye na makambo mosusu oyo ezoconcerne kaka nga moko. Okoki kosola yango, non? Loba kasi yango na bengi. Oza na eloko nga moko. Po mbongo nyonso tozopesa motu kutu yo kutu te motu ozodevoir ngai sikoyo eloko nini? Oza na mwana na nga ndako. Mwana nini? Mpo awa nga nazalaka na mwana nga wana Awilo, wana mosusu ya mwasi leki na nga. Sulia. Soki mwana wana Awilo aza wana, seki mwana na nga. Ah? Oui, ozoyoka mama naloba na. Mwana na yo na ndenge. Madame. Tala. Oyebi, tika naloba na kokanga te, so ogangi na oganga. Et puis tant na oganga eza mabe. Oh. Na ye na kimia, tika nga tosolola na kimia. Oyebi lisusu bana basi otindanga na. Soki olingi obota incomprehension mpo na mbongo na nga oyo ozongisa te, papa natikela yo na ye mpo na mbongo. Zwa na yo, lia na yo. Oyo na ye awa okatanga maboko te. Madame Suzy, tika nga naloba. Oyo nayeli awa aleki mbongo na Mpo nini koluka mindondo? Madame, otindanga naboma bana basi moko, boyebi yango, n'est-ce pas? Obonga na wangani yango. Naboma moko moko, nakimisa ye. Et puis ndenge oza wana, ozalaka na problème ya mabota. Oluka mwana mwasi moko atekelo mwana. Kaka mwana mwasi oyo nga na libera, kaka ye moto atekela mpe mwana. Mwana oyo batekela yo eza mwana nga. Te, wana ozosala nga neti rappel. Ngai moko ntina natindaki oyo elimine bana basi wana ezalaki par rapport ya likambo oyo yo ozoloba. Oui. Nalobi yango par rapport ya misu, kasi sikoyo makambo ozo explike nga, nazo naza koexplike yo, oyebi bien ke osomba okimisa moko, oboma moko. Oui. Fallait naboma deux, n'est-ce pas? Naboma moko. Moko oyo wapi okimisaka? Naboma moko, natika moko aza mwa monene, mokuse, pembe. Ye moto atekela kwa mwana. Et puis mwana oyo atekela yo eza mwana na nga. Lokola oyebisi nga ke mwana oyo aza na ndako no Awilo. Obomaka ye te, Joki, obomaka ye loboto, obomaka ye te. Nabomaka ye te, mama. Papa. Toswana na yo. Nini ya mabe nga nasala yo? Nini ya mabe nasala yo? Madame, naye mpo na makambo wana te. Je viens récupérer mon fils et je sors avec lui. Sikoyo ton fils akomi fils na wango na ndenge nini? Na ndenge nini? Oyoki te nini na relate yo? Ntango yo ozoluka mwana kosomba, mwana mwasi oyo aye otekelo mwana wana azali mwana na Tikolakisa mosapi, tikolakisa mosapi. Lakisi mosapi no esukaka mpa na nabota ye na mwana mwasi moko nawanganaka zemi. Nasundola mwana mwasi wana zemi. Te. Te. Et puis mwana mwasi wana oyo loba mwana mwasi wana, loba mwana mwasi wana nde aye kofuta yo mbongo po yo obalola makambo. Mwana mwasi wana aza camarade ya mama ya mwana na nga. Et puis mwana oyo atekeli eza mwasi na nga moto atikela ye abokola. Nde ye mwana na nga. Na bana basi mibale oyo otinda na boma, na boma moko. Moko oyo natika en vie aza camarade ya mwasi na nga oyo nabotisa ye mwana. Mwana oyo yo osomba na maboko na ye, oyo aza na ndako na yo Awilo, ozotanga kombo. Et en plus mwana mobali oyo ozoluka baboma, oyo olukaki baboma Patrick, ye aza noko ya mwana mobali oyo aza na ndako na yo, aza leki ya mama ya mwana. Bango mona bomaka ye te, toswana na ye te, esaka mwana. Nakozwa ye to te. Fula, fula. Banque mondiale, exemple à suivre. Ah. Émission kitoko na Congo, fula, fula, eh. Makambo ya kitoko na Congo, fula, fula, eh. Ngota oyoka bilengi na ngai ya fula, fula. Olingi actualité, kota na kati ya fula, fula. Émission politique, nkota na kati ya fula, fula. Makambo ya mindule, nkota na kati ya fula, fula. Marketing et publicité, kota na kati ya fula, fula. Olingi ofulama, kota na kati ya fula, fula. Akongo, fula, akongo, fula, fula, eh. Akongo, fula, akongo, fula, fula. Akongo, fula, akongo, fula, fula, Olingo sala na actualité, Congo fula, ah, Congo fula. Ah, fula, fula. Banque mondiale, exemple à suivre. Ah. Émission kitoko na Congo, fula, fula, eh. Makambo ya kitoko na Congo, fula, fula, eh. Ngota oyoka bilengi na ngai ya fula, fula. Olingi actualité, kota na kati ya fula, fula. Émission politique, nkota na kati ya fula, fula. Makambo ya mindule, nkota na kati ya fula, fula. Marketing et publicité, kota na kati ya fula, fula. Olingi ofulama, kota na kati ya fula, fula. Akongo, fula, akongo, fula, fula, eh. Akongo, fula, akongo, fula, fula. Akongo, fula, akongo, fula, fula, Olingo eh. sala na actualité, Congo fula, Na kati ya jumbu, na kati ya jumbu, Kongo fula. Mwaka mashina mikela na fulafula DG Banque Mondiale, exemple à suivre. Congo fula mikili partout partout mon entier. A Congo fula, a Congo fula fula, a Congo fula, a Congo fula fula, a Congo fula, a Congo fula fula. Congo Fula, chaîne internationale mpona baactualité na bino mikili partout. Kongo fulafula nde ezofula bato, fulanga Banque Mondiale nakende liboso, fulanga yeye wo mama wo, fulanga yeye yo baba, fulanga yeye yo mama wo, fulanga yeye nga nga nga, ayeye o yo banke o, ayeye Kongo fula fula eh, fulanga yeye.